Edino, Edino, Edino image. Moto aleki yo na image ayali te. Moto mpe akoka no na image ayali te. Moto mpe akoya ameka no na image ayali te. Ata Burmani akoka te. Panza sango. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision ya TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que bino mo bomoni collègue nanga Bodo apeseli. Alors, bobosana te Boss Brother TV eza toujours disponible na décodeur CPLA TV canal 121. Toza toujours na Facebook de Boss Brother, bosabonner. Toza pe na YouTube live de Boss Brother, mais tokoti sikoyo na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc bana Kin, bana Poto, Boss Brother TV, tout le monde en parle. Jano Kuzi na na yambi yo mpe lelo na studio N studio NJ chez Serge Kabango komona Defao aleka na micro ya RTNC en direct de Paris esalo ndeni mais komona Defao aleka Defao déjà azali tata koko ya ndako na RTNC mm. oza koyoka chic donc ozoyoka choc star oui. donc rtcc ebanda yango wana rtnc ezolanda defao partout aza kokende moto akala donc na rtnc deja bande kolakisa na grand seiko wawa choc star oyoka eh, na ba nini amour scolaire ozomona mapesa ebele hmm. liloba nini ya suka lokoyebisa ye euh, tokoencourage toujours defao merci beaucoup na ndenge aza korevaloriser culture ya mboka na biso na mboka bapaya epuis eloka nasepeli atiki kitendi te ata papa diedone ya ngumba alataki akanisaki akolia ye maleye makasi ndenge bavalorize na place ya vie bokul yo trouva ndeni non mais c'est tout à fait normal ya bagénération eza na bagénération hmm. ozomona ndenge ya ye bango moko balobi eza biso te bata bilamba nde balobi balobi po yo otala kaka mais ye atali alobi hmm, trésor ngando mpona ndima yo mpe ya matata mais andimi quand même alobi ke non tolata na biso biloko oyo tolati bazozwa fimbu fimbu serge kabango kuta confondre alobi yo nazozoka na piton oyo babi bazozwa fimbu fimbu merci beaucoup fimbu baobeta bino mikolo oyo yango esengaki ovalorize ah te mais vieux asala trop vieux asala trop te po génération lelo non yake faut apprécier l'homme selon les époques et selon son époque yaka te o le passé o le présent o le présent non vieux asala ebele ana palmarès ana ana diko donc euh, faut valoriser beaucoup la kufa beaucoup la kufa toluka moto yango moto yango yeyo kene kene yeyo beaucoup la kufa nanga de donné toyambi yo na paris ouais ave omoni loba mpo na bana paris na komona mona jene jene na micro nosu lelo ça fait 17 ans hein? ouais. alors esali yo ndenge nini Non, en tout cas, euh, na Sepeli, bah, retrouvailles surtout à Paris, ngana Sénéchal, mm -hmm. parce que ça fait plusieurs années depuis Kenda, mm -hmm. tout le na téléphone. Donc, les longs de tout mon ami, mais tout le monde est na kati à Paris, en tout cas, na Sepeli, il y a trop. Ndenge ba ba kumisi eza solo parce que oyebi Sénéchal depuis toujours. Chant, hein, mm. écriture, et puis forme. Mm. Donc, idéologie avait beaucoup. Azaki nango bandaka. Donc, euh, c'est tout à fait normal ba reconnaître comme descendant mpenza à uh-huh. il y avait beaucoup bon edino image merci beaucoup mpona mosala ozosala eza mosala kitoko toza awa na edino edino image marie lowisa e solo e ngai na yo wapi nkombo lowisa hmm. edino image edino image na kati ya paris deux fois te trois fois kao moto aleki yo mpe aza te yo oleki nde bango. Edino Image bi na filet eloba le King Kester Emenea ciao. Mon général, ah. Merci. Merci beaucoup. Mosala kitoko. Mosala kitoko tozosepela. Tozosepela continue kaka mosala na yo bien. Oyebi kaka. So osala mosala bien, olia mpe bien. Lifuta nango ezali puis bato bakoapprécier yo. Donc continue kaka ndenge wana. Merci vie na ngai Dieudonné. Merci beaucoup. Merci esengo koya na Paris. Kozala biso elongo na ba Willy Kunda, Jeannot Kuzi, ye nde représentant RTNC na kati ya Paris. Nga mpe balatisanga étiquette ya RTNC oyebi te? Nayebi. Oyebi yango? Mais alors faut honorer étiquette wana. Keba. Pas de déviation. Sala boulot mpenza na ndenge ezalaka. Na ndenge ezalaka, na ba norme. Na ba norme, voilà. Merci mon vieux. Merci beaucoup. Merci. OK. Soki olingi olia bien fo oyaka na Galaxy Mambo. Masolo eza pena kitoko. Lokotakota ba restaurant eloko elekeli ngai epai ya mambo. Mambo alambaka mbisi te, ya kodécouvrir ke mambo alambaka reke, ya kodécouvrir ke mambo alambaka reke. Baplay bayaka omona bato ya bien, bato ya mbongo ti omoni badelar mingi baye boye donseke mbongo mbongo bana ezoliama. Galaxy Mambo Tokos. Venez, vous allez goûter un bon poisson, un très bon restaurant. Moko nayebisaka bino ye yo oyo alambamaka pamba te, ala moto moko rare, donc ezalaka mpona 15 personnes epuis mpona anniversaire kaka. Donc moto moko 30 personnes baolia. Galaxy Mambo, kitoko. Galaxy Mambo, c'est un endroit super, il n'y a rien à dire. Ça sent bon. Mais niveau biso, le même c'est non. Goût, tina mikoa. Ici c'est Mambo. Galaxy Galaxy Mambo, bien. Kolia bien, makambo nyonso ya bien, talaka nulle part ailleurs. Bozango wana kati ya Mambo Galaxy quoi, na Aubervilliers. Mpona Mambo sadi nalia nakomi baba osala eta ya bambisi oyo bambisi ya kolia namona na ngai yango meno obelekeli nga. Masolo eza pena kitoko. Donc Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger za moko. Hein? Donc agence ya fret, on a bateau, on avion, on wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola. Donc ba Patrick Malouavengi ya rara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa.